Mbote na bino banso bande kona ngai ya Chronique du Net TV boboza kola na ngai na lobaka toujours émission auto za ko sala ba émission locale ba émission communautaire auto za ko sala awa ekokani te na ba oyo ba ko sala ba émission na ba chaîne na internationale lokola ba, ba France 24 esika baza ko lobela fali ke aza modernisateur ya rumba congolaise. Ba lekisi ba musique na ye na télévision, ba musique na ye na ba chaîne internationale. Et puis ba chroniqueuse na ba chroniqueur ya niveau international na ba UNESCO ba reconnaître Fally comme modernisateur ya rumba. A quoi bobo ya kofinga nga pona relater kaka même effet na memi yango sika na ba chaîne na bino na biso communautaire. Bofinginga, botonginga. Ndeko na nga mobola tete je te salue bonne année ba bonne année ba bonne fête ya Noël. Yonde konangai makambo ya mokili, ufinga penda kufinga nga batari. Je passe bien que oyebi definition ya batari te. Metelema ke, okola impoli, obotama na famille impoli, yope oza batari, mama na yo aza batari, papa batari, bana na yo so oza na bana batari, puisque mwongo na yo eza ya mwana mukete batari. Famille na yo mobimba ba batari kaka. Comme ça, o comprendre ke, baloba kabilobela te na televizio kende kotala nanu definisyo ya fako ya koloba mwana na ba rezo sosyo. Ba oyo ba sepela ki na yo, se bien. Ba oyo ba sepela ki te bazape wana, ba benga kinga to solo la ki. Ba tuwebele oyo yo zako yeba, bazako solo na yo, ba tuwebele. Pli de 15 golua na salisa bango ngayi. Na lobiango na televizio. Na salisa pli de 15 golua. Bino ba tuwoloba ke, biso ba chroniqueur ba tuafuta ka biso mongo poto lobela bato. Me biso to sunga ka pe ba fane bele na se na sima sima. Boye bakati. Ba golwana baza komona yo pe bolole. Mubo, soki na nyoyo masolo ya, ya nini ya, ya, ya buzoba masolo ya mokili. Zoba moko boye. Makambo ya mokili. Soki na lobike Fally Ipupa. YouTube est certifié ye na disk na nini eloko wana ya ya, ya or po ale kisi 1 million d'abonnés okoya koloba ke ngai naza mutu basombi e pa ya Fally eza makambo za komona na réseaux sociaux bolo bali sous ke Fally mutu akende kofuta ba YouTube wana bolo ba poske makambo nyoso za kofuta Fally afuta mbongo ngo Fally bimisa wapi abanda kofuta ka mutu nyoso na ba YouTube na ba internet oyo. Fally balakisi ki azana 1 milliard de vie ya streaming. Bino boza ko contredire yango. Ngana relate makambo na moni na YouTube balakisi ki milliard. Me bino boza ko finga ngana za batari na nashanje kazaka na mutu na ngesa la kate. Soki mutu na ngesa la kate se bien. Me loko na kwebisa bino. Batu bambongo boza ko bimisa pona kufuta ba peti peti wana na lobi yango lisusu. Po baya kufinga ka Fally. Mbongo wana sobo mize yango bino bagolwa bo tie mbongo wana pona ko streamer muziki ya Fere Gola e koza la benefice parce que ngai zoba oyo ya makambo ya mokili yebite ke ngana streamer ka muziki na video na deja na lobaki ngana streamer ka muziki ya Fere na télécharger ba nzembo ebele ya Fere a partir ya lelo telema ke ya monike ya leki ala ko laxi ba nombre ya streaming yo asala kinano lelo e puis ngana ko stopper ko streamer parce que ko streamer auto salaka eza pona bino ba fanete eza pona ko salisa artiste. Mais ce qu'on a tellement que Bourmoni qui a été boye boye na ko tika ko streamer na no faire gola mikolo yo comme ça bino ba Bourmoni que bino nde boza bino nde bo leki batu bo sala toyo kanano bino n'esprit a bien soki naza ko relater makambu nyoso na télévision so bo yoki likambu onaza ko lobeza ya mabe bo lobela kangai puisque makambu nyoso naza ko lobeza réalité pas ya bagolwa. Eza pona boy kolobaka makambu ya mabe pona ba musicien nyoso. Pasi ya bagolwa eza pona boy kolobela kofinga ka Fally. Pasi ya bagolwa pona boy kofinga Fally. Mes chers amis, on ne peut bino boza kotina ngana finga, na finga soki na kufi lelo na butu. Na kufa na masumu kaka pona ko faire bino plaisir. Na boy makambu wana
Soki omoni ke pona za koloba bolamu ya Fali, na lobi bolamu ya Inosbi, na lobi bolamu ya, ya Erichi Watanabe, yo sepeli nangote, eza shwa na yo. Eza shwa na yo. Nje natikala jame kozala, ni de pre, ni de loin. Proche, soit chroniqueur à faire rigoler. Natikala jamais kozala, ni loin, ni de près. Proche collaborateur, soit chroniqueur à Erichi, soit à Fali, soit à Inosbi, jamais. Nazaka kangai au milieu du village nenge na monaka. Soki na moni ke mutu aza kusala bien, foko lobela ye bien. Bino botinda ki mboti, boza kotinda pe batu balo baka mabe. Da le vide kaka ya mutu. Da le vide. A l'occasion de rien. Depuis ka bomona mutu ya Fali, afinga mwasi ya fere gola. Natika la koyoka yangote. Soki ezali bolo bakaka. Soki mingi mingi boga koloba Ken Piana. Je ne pense pas que na yoka soki ezali bo wana za poe eza payé batu oyo baza proche ya fe ya Fali pou batika la jamais kufinga mwasi ya fe regola babenga ka fe regola president batu oyo proche na koloba muko soki ona ni bogarde de la presse aza pe bogarde me bogarde de la presse kombo na ye trois fois na ba emission azo finga mwasi ya Fali poupa. Trois fois dans l'émission, l'émission est l'élope à zo finga Fali et poupa. Moi si a Fali et poupa. Ole a finga Fali, a zo finga moi si a Fali et poupa. Mais bino, wana boza, na commentaire ata moko na monite moutaza ko pekisaye a lobi ki a koti a ke mabe. Nyon se za bien, a za danje, a za soda. Pera za ko finga moi si a Fali. Azad soda makasi. Bozo kene musika. Sika er mutako yako lebi sabino makambo wa boeke. Bozo kene musika sene pa normal. Bomonye mabe. Aza mutu mabe. Akomi Rwande. Lelo bo komi kobenga nga Rwande. Bufingi nga Rwande. Mbande ko. Ba Rwande boza kufinga. Ezana ba Rwande oyo. Baleki ba banani ba Kongole bele na kosiporte ba mezisi wana. Ba mezisi wana ba yebi. Ba mezisi ozo mwona fere za la falie za ba eriche. Baza na ba Rwande baza kusiporte bango finansierema. Baza kusomba ba miziki na bango kole kabino ba Kongole. Oko finga nga Rwande menaza kusomba miziki ya feri. Sike ko shanje nini? Oko finga nga paske na lingi koloba makambwa salitete. Na lingi nazala nanga clean. Na lingi nazala bien na mutu nyoso. Ekomi mabepo na yo. Puruka uza kukipe makambu nangai ndiko nangai. Soki yo mwani koko banda kufinga Fali. Oko banda koloba kama makambu ya Fali ya mabe ya mabe ya mabe. Ngana za sukuna te, ngana koloba makambona zo mona, Fali azako beta ba sold out, premier Kongole azako dirije miziki ya Afrique francophone, mobimba. Kongole azako beta miziki, Afrique mobimba nyosu zako ningana. Fali ipupa wana. Sikana ya koloba kaka za mabe, ba debodole nkufa wana ba zako vizeye, paske ba ebike soye ba lobeli Fali, ba koyoka bango. Aloba ango apre ba clash, aloba ango ye moko. Yem azako reconnaître grandeur ya Fali azaye mon côté ba Alpha Blondy bazako reconnaître grandeur ya Fali ba Wera son ba Kufi bazako reconnaître grandeur ya Fali sika bino bozako fanda boy émission na bino ezo soukela kaka na communauté bozo ke na France té émission na bino ezo soukela kaka na communauté congolaise pe ba golo ebele soki bo depuis que bozo sala ba émission ya kofinga ka Fali bo komisa pe sa miote de vie. Et comme à peine à 100,000 l'été, si kabota la nombre de batu bazana Afrique francophone, Congo yango moko na 100 millions de population, 100 millions. Si kaba emission boza ko sala ezoko ma 5,000 l'été, ya ba vie. C'est que dozaka ka eza inutile obana kokut ko finga ka batu. Eza inutile puisque mutazo ke ne pe musika zati. Frank c'est même mutazana plus de 200,000 abonnés. Boso batalie mingi za ka ba 50,000-40,000. Donc, il y a 10 à 20% de la batu aux anango. C'est que, à ta soko zutana, il y a un finga feri, il y a un finga Fali, et un anango communautaire. Bota la sika ampleur, oyo kaka, batu oyo bazana au niveau de France. France V4, TV5, bazako lubapona Fali. Et qu'il y a combien de pays? Et qu'il y a combien de pays? Mali bayoki, Burkina Faso bayoki, Congo bayoki. Ba Tchad ba francophone ba yoki. Soki ba penyo se ezalaka na TV5 ba France V4 ba landa ki emisyon ba tali Fali ba yoki Fali. Promotion ko le kawana eza. Eske zana promotion le ki loko ba TV5 ba sala ki pona Fali epopa. Ata soki bo fingi. Oza ko fingi na komunote. Yo moko na motemo ebike Fali aza danje.
Lelo fede azoke na Tanzania, na Mwanza soki na Mwanza. Konser soke za 50 mili, za 100 mili, kelke shoz komsa. Bo kompare ango sika na pri, oyo fede falipu pa beta ki na Tanzania kaka. Bota la pri wana. Sika bo sala komparezo, nani mutuaza plis eme, nani mutuaza plis solicite. E pui, toko sala ba deba oyo, lendi, puisque konser a fede gole gozala je pas, gozala dimanche. Soki le soit samedi ou soit dimanche total asika nombre oyo fallait ko faire gola ko kotisa na nombre oyo fallait pou pa kotisa ki puisque fallait ko sa ki na share prix a share ko le café si café ko si na moins share peu alobaka ye mutu ba musique soki a nenge ni tokoyoka sika différence ya bango mi balé côté ya Tanzanie e koyo ba na lelo bango nyoso na 2021 ezate ke moko sala ki kala musu ki lelo bango nyoso ba ke kaka na ta ya coronavirus na ta ba crise économique bango nyoso azo kende kaka na 2021 tokotala sika nani aza danger ofingi ngai batar poka na lobi likambo ya boy eza eloko eza public eza normal pour mtu aloba so na lobi ofende kofinga mtu aboye zoba moko boy oza kofinga mtu oyo aza ko télécharger mtu asomba ba musique ya faire goal sikayota musupe o télécharger te tamusupe o streamakate me oza kofinga eza na kapeti moko boy master moko boy zoba mususu before evanipie mususu soki deni soki gi deni ba vanipie mususu wana. Bino tuso bo bandiko sale emission contre nga na koyela bino na koya na réponse toujours so bo lingi bo zwanga me côté ko lobake boko chanyanga position boko simba te puisque na yebi ndenge na sala ka makamuna ngai boko jamais ko dérouter ngai na idéologie so na déontologie na ngai lelo boko mi wapi so ki boza ba vrai chroniqueur so boza penda ba vrai youtubeur boza wapi lelo bozo ko kasuko sala promotion te Fera za wana auti ko beta konseri wana nini ya soki World Aid. Nazalaki na konseri wana, na koti, na tali, na YouTube, na Facebook, na tali. Eloke zalaki ni impecable. Memutako lobe langwa zate kaka koya kofinga finga kabato. Yango boza kubobo deruta bino nyosu. Boyebi kutu makambo kolobate, bozo ya kolokisa na bino kaka ba nombre d'abone. Me boyebi kolobate, boyebi te makambo zana, boyeko sala na rezo sosyo. Ngana yaki, Fere gola mutu ayebi ke na lobela fere na lobela fere. Na tikala jame koloba na za golwa na za mutu na lobela kaba mizisye nyoso. Lelo na monike na boi na nga kolo kosala promosyo kosala nini emisyo ya polemiki. Na boi yango na lingi polemiki te. Soki bino bo lingi kosala polemiki ya kufinga kafali. Botika lakuna eza shwa na bino, desisyon na bino. Ngana boi na longwe na polemiki ya kufinga finga kabatu. Na kolobaka kabolamu ya Fali, na kolobabolamu ya Fere Gola, na kolobabolamu ya Inosbi, ya Ericho hata ya Wera, Kofiolo Mide, kaka bolamu nena kolobela na sheni hoyo. Mutu nyosa za parfete, paske nzambe ye mungo kutu akela mutu ya parfete. Ba utu nyosa akela, bon. Sika, pone nini nakende kolobaka kaka makambu ya mabe. Pa, bango nisi wazana ba mabe na bango, wazape na bolamu na bango. La seule personne oya za kosala miziki na biso, elo ba matinivu ya likolo makasi. Na lobite keenda leki batu nyoso. Mena kana shaki ka, na shaki periode za lakana mutu nango. Eloko neloko za kana ngunga nango. Tozalaki na taba pa pepe kale. Tozalaki na taba papa wemba. Taba kufiolo mide. Taya wera soni. Lelo za taya ufali pupa. Na generasyon za koya toza umona inosbi. Mutu na mutaza kana tana ye. Fere gola asala retari tam ba seria za bandaki kusala ba clash na wera son. Clash na ibandaki wana. Abandi kusala ba clash na kufiolo mide. Ba premier sue na Karine Mokonzi. Yango na hibi sakabino chaque jour. Ba erere minene asala ki. Po ba stari nyosu to yebi. Ba tinda kabatuba loba. Me eri ye moko bandaki koloba. Esika miso paki ye moko. Nde esika kwe ya ki wana. Akende kufinga ba kutulokola kofi. Kia yemba kamabe. Afinga mutulokola wera vie jalu. Afinga fe fali pupa eba bino ya muta autotune autotune eza mabe selo bino eza mabe na miziki ya lelo monde ya lelo makambo eza ko changer papa wemba lobaki falazo yemba bien mi machine eza sima na ye machine wana na taya papa wemba ezalaki machine na miniti ya lelo eza normal taya papa wemba ezalaki normalite na ta wana ezalaki tolerete na ta lelo
Eza makambo, makambo eza ko evolue, changement eza ko salema. Miziki ya lobe eza la ki ya ba piste, soki 40 kome de piste, lelo ba ba 100 piste koma. Miziki ya lelo ekoma na ba studio na bandako. Kale eza la ki te. Makambo eza ko change, soki lelo boza ko mona fale, eza la makambo na ndenge na e, paske eza ko prende changement ya miziki. Muto okoko ta lelo na studio bimisi pe nzembo. Eza kaka na, maka, eza kaka na, ba, na miziki irbeni, tata na rumba koko ta pe lelo bimisi nzembo. Makambo to komi ko sala ba ba polemike moko ezangi tina nde bozo me maska na miziki. Bofinga mwasi afali, bofinga anani ye moko, bofinga kaka bino aza mwasi mwana makelele. Bino boza na pase na bino te, mutu na vi aza laka na le pase. Fali atikala jame kubwa ki aleka kuna te, vina ye esengela ki aleka parla. Bino pe boza koloba eza la fere, fere pe aza na pase na ye aleka kelke par. Eza la eritye watanabi, epe aleka kelke par. Kofi olomide, eza la ba Felix Wazeko. Ba aleka kelke par. So lelo bazabo ye, eza efe ya ko travaye makasi. Paske ba lingi ko tikala na makambu anate. Purukua bino sika makambu nyoso kaka ya fali, ndebo zako loba. Ya loba, ya mabe kaka. Bola kisakape makambu ya bien. Eloko na loba kaka, bola kisakape bolamu ya fali pupa. Kaka, eloko na zako la kisawana. Fali, aza demote. Fere aza pe na mabe na ye, bola kisaka mabe ya fere te, bozo la kisaka bolamu na ye, bola kisaka pe bolamu ya batumisusu. Fali aza mizisi ya mboka, azo sala makambu na ye, ata soto boya ngona kominote. Batu alibanda bazako ndima ye, ata soto boya ngona kominote. Kominote internasyonale bazako rekonetri ye. Makambu ya diske dore komi makambu zako lobela. Soki ye aishuwe diske dore, bino bozo yango, se simple. Soki fali pupa azako leka na televizyon, azako loba makambo ya diske d'or, ezako rate. Bino bo prouve fali le kontrere, bo zwa kasi diske, bo sala makambo zwa diske. Soki ya lobeli diske d'or, temu se eza makambo ya lingako loba na bafane na ye, bawaru. Makambo ya lingako lobela. Soki bango ba zako sala ki faso na bango ya kosale la makambo. Purukwe za kumena, eza kutia bino malalezi. Bino bolu kapelo kwa kulubela ka miziki na bino na marke na bino. Ye aye na makamune ya tokos, eriche na makamune ya miziki intelijante, inosubia aye na Afro Congo, fere gola aye na miziki nini rumba trap, mutu na mutaza na makamune nga za kumema. Sike foko za nena bafane oyu, bako mema yo na marke uza kulingela. O bako siporte yo na marke na yo. Teko za lokola babufo oyu ya baoba za kuya, Boleki na tele boza koluka sikse na kombo ya Gilmas, boza koya koluka sikse na kombo ya Ange de Lumière, pona kaka likambo moko aboy na ye kofinga kabatu. Akomi maboko pembe, na komi Ange de Lumière, ekomi si bino bilobela, ekomi si bino bazoba. Fali azana makambo, tufoko ndima, azana ba visibilite na ye, azana agresivite ya marketing, azako travaye makambo na ye jour et nuit, tao tozako solola, fali azana studio. Tao bozako bimisa bapema na bino abilobela ke fali eloko te, azana studio. Fere mtu bozako lobaza danje, akota studio 4 ans, 5 ans. Makambo azako bimisa tozako loka ngo deja na ba réseaux sociaux, tozako tala ngo na ba YouTube. So mtu ayeko lobela yango, akoi mtu mabe. Donc ya fali pou pande to lobela ka makamuna mabe ya feri kaka to lobela ka bolamu na ye. Injustice yango wana. Yango ne nanga na boyi. Na chaîne nanga oyo na boyi injustice. Kala mingi tena zo zonge la sika ba emission na batu lisusu. Na ko chaîne nanga za kana kin bako bandela su ba emission. Comme ça bango banda ko bundisa bino. Ngana ko bundisa su bino te. Naza niveau na bino te. Ngana ko banda ko bundisa nde sika. Bastari na bino. Bino siko banda ko bunda na batu na ngai. Donc on ne mélange pas les torchons et les serviettes. Et le bas Fabro Gas. Fabro Maestro. On est ensemble. Nga za Gilmas toujours. Nako tika la toujours wana. Check.